À la marina. Mon papa est à la marina. Bah bonsoir, bah bonsoir, vous êtes connectés. Bah bonsoir, bah bonsoir, bah bonsoir. Ma maman est à la marina, vous êtes connectés. Vous êtes connectés. Bah bonsoir, bah bonsoir, bah bonsoir, bah bonsoir. Bah bonsoir, bah bonsoir. Vous êtes connectés. Bah maman est à la marina, bah maman. Bah bonsoir, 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 bonsoir. Bonsoir, la binonio. Bah oyo, bah lula la marina, bah bonsoir na binonio so, bah maman ya la marina, bah bonsoir na binonio so, bah maman ya la marina, bah lula la marina, bah bonsoir na binonio so, bah bonsoir, bah bonsoir, bah bonsoir, bah bonsoir na binonio so, bah bonsoir, bah bonsoir, bah bonsoir. Donc, lelo nazanga moko te nazana mobali na ngai kandi nalobaka l'homme selon mon coeur bino nyonso to boyebiye bamama yeyo ye mpe lelo alobaki la marena na koloba mwa moke na bao balandaka yo yango wana lelo ifale mpe l'homme selon mon coeur aloba mpe moke kwa yango wana bamama. Bonsoir, bonsoir à tout le monde. Ma maman est la marraine, ma papa est la marraine. Oh, bah, l'ingaka la marraine, la tatou, vraiment. La sepeli, m'koya lelo, koya li bosso na bino, koya bi sabino, moi, on m'ke na zanango, pona madame nangaye, leki na bino, yaya na bino, ndeko na bino, marraine na tatou. Vraiment, na ye, pona pambate, pona yasire, tout ça na passi, oye le kaki. Likambo etangami la marraine oyo bapibile ki ye na bino mobomoni na mokili mobima contre mwasi na ngai vraiment eza pasi mingi na koko na peuple congolais bandeko oyo la marraine ba papa la marraine oyo bolandaka ye bolingaka ye eza pasi esala ngai pasi na uti musala ekuta mwasi na ngai vraiment na position moko ya malamu te donc très affaibli donc ezalaki malamu mwa malamu te vraiment yango ayebisi bino ke lelo mokoya lelo bato basalaki ye mabe vraiment nzamba confondre bango na mokolo ya lelo topote bango plainte en plus bamakambo wana tokotika yango te toza komema bango ntina suka po oyo toza na mboka ya loi donc bato tout oyo oyebi ke osalaki la marraine mabe opubliaki la marraine po yuzwa succès na nsima na ye me ngai mobali mwasi na ngai nazo ko soutenir ye et puis nasombi ba makambo yango ngai nazwi ba makambo yango en main natie paquet na nga en jeu pour na ko soutenir mwasi na ngai la marraine atatu donc to ko suka na bino tina tribunal donc o eza mboka lwa ba makambo yo batikaka yango te donc yango na bandeko na ngai la marraine atatu akotika la marraine atatu nasi bomona ba message akomaki ke akotika musala oyo ngai na bino non. La marraine a tatou, tu es là pour moi. Au côté de Moussala, tu es pour Moussala, puisque tu es dans le monde, tu es comme Nzambe Lelo, à Zoyo, à Pambolo, à Moussala, pour éduquer masse ya peuple congolais. Lelo, je suis personnellement bandé ko nga ya la marraine, ma papa ya la marraine a tatou. Je suis un peu plus na changer mingi na conseil au moi si nga pesa ka la milieu ya peuple congolais. Lelo bandeko mingi lelo ba changer bizaleli ba papa o ba kenene ba bar lelo mingi ba changer ba fondeli basi na bango basi o bazali ko yiba mingi lelo ba changer ba tiki bizaleli wana po la marraine azamu azali ebundeli ya peuple congolais azali envoyé ya nzambe bandeko na nga o ne sabi tozali kama ya lokuta te nga mona mona na ndako na ngai nga na film ka ye so ka zo kotin na video ba makamba lo baka peut-être sima kutu nga mona lelaka moi nous sommes dans un zali moi si en Zambie moi ça y est loba à ce côté à masse n'est plus au Congo bande de Kolangai yango on a bateau bonjour salé ma bé au beau publié ils allent jalousie mais la marraine ils allent de succès n'est pas en Zambie bande de Kolanga succès la marraine ils allent dans où en Zambie oh yo sous salé le monde les gens ne sont pas confondus les bino les gens ne sont pas confondus bino bande de Kolanga ni yango bande de Kolangai oh yo beau salé ma bé au beau publié mon gongo na yé. Mais, na esi boye banzambe. Boye banzambe, boutika babilo kwa na batu misusu osoke yeli bango bandeko na ngai, bo mema bango na plainte, po oza li mboka ya loi. Donc, la marraine na
akotika musala na ye te oyo akoteya bapeuple congolais akoteya bamama na ye ya Londres ya Belgique oyo akoteya bato nyonso mokili mobimba po bato mingi bachange donc akotika musala ndi même si ye okotika te musala te vraiment je suis là pour toi nakosoutenu yo jusqu'au bout okotika la marraine atatu okotika la marraine atatu bandeko na ngai nayaki mingi bozalaki na inquiétude mingi te bozalaki message wana mais na solo na ye la marraine aza na bino ntina suka mulongo na mosala na ye oyo nzambe apesi ye merci na bamama nyonso na bapapa nyonso oyo bolingaka la marraine bosambelaka mingi mpona ye bosoutenir ye et puis na bato nyonso na je la bouche oyo la marraine tatu leki azwa lamba video yoko Merci, ma maman est à la marraine. Merci, merci, merci. Donc, bino mo bomoni ba mama. Ndenge mulonga ni nanga wuti koloba. Donc, mobali nanga ilom selon mon cœur. Nina ba bino mo posili sa. Donc, ba mama, yala marraine. Mati bikeka, yala marraine. Bisou e bele bele. Mama Josephine Kongolo. Yayo yango wana. Ba mama ntou ba lula la marraine. Mama Denise. Ba mama nyonso. Tout, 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 tout. Yamon ante. En tout cas, na zui ba pel téléphone koutou est bloqué. Ba pel. E outa la Londres. E outa wapi. Na Bruxelles mabe. Na Allemagne. Wapi. En tout cas, mama, c'est aujourd'hui que na senti que oui. Batu balinga anga bazebele ba papa batu ba papa ebele papa DFC ba merci ebele papa Vespe merci pour la ba conseil na yo na tongo malgré téléphone et katanaki na romeka ko rappeler yo lisusu merci na ba papa pasteur oyo ba benga kinga merci ba lobila marena soki otiki mikumbe za la sima Balobi la marraine a soki otiki a Blaise Rolando na sima. Donc yango wana na lobi na koki jamais kotika na otika gate mobali na ngai moko azo soutenir na koki kotika Donc, on a senti que le monde entier bougeait. La marraine. Il y a un peu de la marraine dans la zone. Que, ba maman, vous avez un moment où vous allez vous faire un peu de la passe. Vous allez vous faire un peu de douleur. Vous allez vous faire un peu de la Ba maman, vous avez un moment où vous allez vous Il y a cause la distraction te parce que toza la moment o yombo kana biso ezana nuna pasi biso awa na poto wi tozo mela tozo lia tozo lala tozo lamka tozo sepela mais bande ko na biso na Congo la baba zo souffrir bande ko na biso bazana pasi mama la kula mama lolo mama lolo la congolaise loriso bande ko langa na Congo baza ko souffrir Bande ko la biso, il faut to zongi sa bon moto na biso. Distraction, ce n'est pas bon. A vero mangoi, a la marena, a vero mangoi. Mama Boutchou, balobi zanga mbongo zala na bato. Balobi, mboka na biso ezali na pasi ba mama. Toza oblige to se soutenir. Toza la na bolingo kati na biso. Yango wana mama Brigitte Kate, Katanda. Mama Brigitte Katanda lelo la musinga ibanda 6 heures. Banda ba 7 heures azwaki pa joyo na tiaki. Mama Brigitte Katanda mitungi site. Mama Brigitte Katanda ne ba te kolinga nga makasi boye. Na ebisi bino ser wana mitungi si pona nga na niveau moko na monana no muto alinga mema Brigitte Katanda. Merci na na nyonso yo olobaki pona ngai. Tala susu musalango yango na zongeli. Mama Brigitte Katanda, merci ebele. Ba mama ebele, ba bengi, ba bengi. Ba mama ebele, oh, ba mama nanga merci mingi. Et puis na pesi Guilain Mfumu, lelo tozaki na yo na metro. Tango moni ngolo, bila marena yo morozo yeba. Guilain Mfumu, bambote ebele. Na Facebook na yo, tcha la grâce. Donc, en tout cas, ba mama, yango wana ba papa nangai. To se soutenir to zala na bolingo na communauté. Soki peut-être bomoni ba mama ndenge na zalaki na plainte wana na uti na commissariat,
ezali pamba te ngai nazala bolingo naka mutu nasala muninga mabete nazala mutu na porter mutu plainte te ezalaka style na ngate nakokoloba ke depuis na yana poto peut-être ezali plainte na ngai ya liboso na porter. Donc na linga ke lokwa te mais soki na komi na point na porter plainte parce que na sali yango parce que na moni ke na komi no te la biso tozo souffrir tellement buzoba ezo zala mingi yango wana bande ko na ngai fo boye baka ba loi lelo na kende ki na mbila ba bimiseli ngai buku ya ba loi bino batu bolinga ko enregistrer batu ba kolo ba audio bokeba ba audio eza na prison ya 5 ans bino batu bolinga ko enregistrer batu bozui batu botie batu na ba page bokeba biloko wana ekomi mabe na moya lelo ba loi o ya mukonzi na biso tozui sika eza ba loi ya mabe eza ba loi o ezo sakana lisute yango la ba mama ko bebisa reputation ya mutu kolinga ko détruire mutu ce n'est pas bien na communauté tozala beaucoup plus na bolingo ozo lingo bando détruire ndeko na yo olobi azela toko sukisa e po bino bozo sepela na musalo ya zo sala te yango wana sikoyo résultat nango boko yebela ngo na tribunal tribunal nde siko ko yeba sikoyo mabe oyo yo salaki na ndeko na yo comme ça ba o batikali sima bako kape ko répéter lisusu ba mabe wana te bino pe ba page oyo bolinga ko publier batu boye bakango eza mabe. Po soki mutu amemi yango na mbila, eke page na yo, otiaka ba photo oyo ya batu bazani. Yeba ke mbila ko considera ngo ba page oyo pornographie.